Fidèles téléspectateurs de EGG Pro TV, c'est un plaisir d'être devant vos postes téléviseurs dans le cadre de cette émission Miroir de femmes. Miroir de femmes, c'est une émission socio-culturelle qui vise la promotion de la femme. Aujourd'hui, nous recevons pour vous Madame Sylvie Oangasheka, SOS, coordonnatrice de l'ASBEL ADSC. Avec elle, nous aurons à parler de l'ASBEL ADSC ainsi que d'un sujet et entrée à la femme. Bonjour maman Sylvie. Bonjour maman. Bonjour maman. Madame, tout ça bien. Vous avez un sengo makasi lelo ya koyamba bino na plateau ya Miroir des femmes, ils ont vraiment un sengo makasi. Maman yebisa biso ya mbote to kota na kati ya masolo na biso to ento yeba. Maman Sylvie Oangasheka azali nani? Alors mbote mingi na bandeko nyonso bisika bazwami to pesi bino vraiment mbote to lingi bino mingi. Alors maman Sylvie Oangasheka SOS nazali Congomani, beau se rassurer des pères et de mères. Nazali mère de famille, actrice nakati ya société civile au milieu des associations. Nazali pe femme entrepreneur. Je crois que c'est bon. D'accord. Maman yebisa biso lelo tozo lala tozo lamuka to mona ba structure ezo bota mebele. Nini etindaki yo okela ASBEL ADSC? Alors ya liboso eloko etindi ngai ko kela ADSC ezali ete nafandaki na tali makambo ndenge ezokotambola na mboka na biso, na tali basi ndenge bazali ko évoluer na mboka na biso, na milobeli ete mbala mingi tozwaka mabanga to bambi na bakambi ya mboka, to bambi na bakonzi na ba hommes politiques et tous ceux qui peuvent s'en suivre, mais biso moko d'abord tozape na part ya responsabilité sengeli to yeba yango. Alors nde na lobaki na telema pona la musa bandeko basi lokola ngai, na lambusa ba bilenge basi bilenge mibali, na la musa pe ba papa mususu baza désespéré. Na la musa bango nde nini to yebisa bango pe tozokoba koyebisaka bango ete biso moko esengeli to telema to sana musala pona biso moko liboso ete to na sima nango to zela bakambi baya to ba homme politique to ba autorité politique bato bazokamba biso baya ko apporter secours na bapasi na biso. C'est vrai toza na pasi, mais biso moko eloko ni to salaka eloko moko te to vandi na biso to zingi maboko tozela baya kokombela biso balabala, tozozela baya kosela biso bilanga, tozozela baya kokabela biso mbongo ndenge to mesana l'air bakolinga bakota kuna bakoya koluka biso air wana nde tokomi kozwa ba polo ba chapeau. Au fait tolingi nyonso facilement yango tolobaki te toza na makoki mingi te, kasi mayele ya kokabola na baninga ezali ya koyebisa bango ete mutu na mutu esika azwami esengeli à se prendre en charge, à prendre conscience na situation na ye moko te asanga na sikona baninga pour que ensemble totelema tokota na musala pe to mema mboka na biso na développement au biso tozali ko aspirer nango. Siko betele biso na lisula ADSC ba domaine d'intervention na bino ezali nini pe bosala ndenge nini kuna? Alors na kati ya ADC tozali na 5 axes ya activité. Ba axe ezali ba domaine au place tozo sala musala. Tozali d'abord na axe ya santé. Na axe ya santé nini to sali déjà. Alors priorité ezalaki to pesa accès facile na ba membre na biso ona o etali ba soins de santé. Bazala à mesure yeso ki mudeko abeli facilement accueilli na hôpital o ya malamu basali ba examen na ba condition ya malamu ba pesi ba kisi pe lobi nango ayuki nzoto malamu. Ba bisika ezali ebele na kati ya vie na biso ya Kinshasa, bandeko mingi ata bazobela pe boyebi ke bandeko mingi pe bazoko kufa po makoki ya ko se faire soigner correctement ezali te. ADSC asi abimisi centre médical nae ezali opérationnel na disposition ya ba membre nae. Bazoya ofelete, bazoya kozwa ba soins, mais bako futa talo mukie comparativement na ba centre médicaux mususu ya ville na biso. Ezwami wapi centre de santé yango? Ezwami na DGC. Ndekuna centre na biso ezali ya kitoko, mais eza facile pour na we aza membre, yo za membre te oya kofuta mbongo nyonso ndenge esengeli po ete baminganga ya solo nde bazwami kuna.
La condition nini ezali pote mutayingela na kati ya ASBEL ADC comme membre. Alors, pour comme membre, d'abord, il faut à la former pour comprendre vision ni ADC azanango. Na ADC tolingi ba paresseux te, tolingi ba négligence te, tolingi bato bazali conscient na responsabilité au moko na ya biso azana yango face ya kozala na biso lobby. Tango yo zui conscience wana oko analyser yo moko totikeli yo temps au réfléchir, mais la plupart des fois tango bato ba yoki discours na biso, il se donne pas même de temps pour réfléchir, bazon di yango facilement pour ezali penza problème ou ezali à jour soki tokoyi koloba ndenge wana. Oko signer fiche d'adhésion ici quand puis oko tia ba renseignement na yo surtout en tant que citoyen congolais na si ma carte na biso ya membre ezali na 10 000 francs pe siège social na biso ezwami na avenue Bukama numéro 171 na commune ya Lingwala sur rond-point Willery dès que on s'est renseigné wana tozali musika te kaka na balabala ya munene wana nde soko ofuti ozwi carte na biso okomi membre ya ADC ozali na accès facile na ba activité nyo surtout o ezali kosalama na kati na association pe oko bénéficier na ba retombées nyonso. Retombées nyonso ndeti nini? Bon, c'est-à-dire que à tout moment tozalaka na ba activité à caractère humanitaire, toza na ba projet o tosalaka, tozwaka bandeko ba paya o bayaka na ba soutien na ba femme, na ba soutien na bana, ndeti tolobi siko au centre médical pozala na accès au futata lo muke, au bénéficier na ba bienfait à centre na biso esengeli ozala membre. Donc toza na ba activité mingi ya kitoko tozali ko organiser na kati ya association na biso ADSC. Maman Sylvie Oango, yebisa biso nanu. Oyebi que le monde concurrentiel à ASBEL na ba wen disait belé, surtout dirigé par le femmes. Est-ce qu'avec 10 000 francs comme frais à carte de membre, est-ce que kosunga ba tout vraiment belé est-ce que bakoya pour anité bo penser qui à l'heure actuelle na crise o ezala mboka ko réduire un peu le montant. Bon, ezali accessible pour na ba membre na biso ba oyo bazali vraiment démunis ou bien vulnérables to baza en capacité à kokokisa 10 000 francs te tos ezali carte ya année mobimba. C'est-à-dire ils ont la possibilité sur les 12 mois ya kopesa mbongo na ye malembe 500 000 francs par mois azana carte na ye au mois de novembre octobre au mona que la plupart basi saka 10 000 francs nango ou esengeli ba pesa pour na carte et en plus ils appellent na ba cotisation mensuelle ya ba membre na biso ezaka cher te 500 francs 1000 francs 2000 francs ça dépend ya ba catégorie ya ba membre oyo bazali ko cotiser par mois et au bout d'un mois, 2 mois, 3 mois au moins na caisse na biso to 8 mois makoki et ko sunga biso ko permettre biso ko sala activité songolo pakala to za na ba orphelinat to za na bana o bazali ko tanga to ko soutenir bango. On a vraiment beaucoup d'activités o to zali ko sala et tout ça sur base ya ba cotisation ba don o ba membre na biso ba sympathisants bazali ko apporter. Mon Sylvie, tu as une cible spécifique ya ASBEL ADC zanani. Eza basikaka, to eza na mibali, eza na bana, eza ba jeune, eza nani spécialement. Tozali na ba axe ndenge na bande koloba axe d'activité. Ba cible ezali par rapport ya ba axe d'activité. Tonaute kolobela axe ya santé, tozali pe na axe ya éducation et pas wapi to travailler kana bana na kati na ba école par rapport na ba projet ya sensibilisation ya bana surtout bana basi sur ba domaine au etali sexe pour na ba violation ba violence faite aux jeunes filles aux petites filles tozo mona makambo ane belé alors tozaka na charge na ba partenaire na biso ko tambwa na école ko renseigner bango par rapport na yango toza pe na axe ya agriculture environnement wana peza na catégorie pe ya ba membre o bazalaka na biso ba ko sala musala ya assainissement ba o pe bazali bazo sala musala ya agriculture donc ba mama maraîchère batu ya bilanga bazali toza
tozali pe na accès o wapi tozali ko travailler nango mingi pe mikolo yo ezali axe ya autonomisation de la femme, entrepreneuriat ya mwasi, axe socio-économique. Lokwa lobby mokolo ya samedi toza au moins na 250 femmes oyo bakozwa enseignement, bakozwa formation sur l'éducation financière et puis so basilisi wana tokota la conduite na bango bakozala pe autonomiser, accompagner, toko appuyer bango na ba crédit oyo banque ekoyeba na kopesa bango. Donc ba catégorie ya ba membres ezali ebele par rapport na bato bazali ko bénéficier na ba activité ya ADC. Maman Sylvie, biso ADC yango wana eza na bokuse na lokola abréviation. Siko na molai nango pende la kisini. Ezali agir pour le développement social des Congolais. De tolobaki de kofandi au réfléchir aux élibas, mais ça ne suffit pas tout ça. Il faut ôter les mains, au agir. Pourtant au agir, to agir biso nyonso elongo et komema biso na développement. Yango tolobi agir pour le développement social des Congolais. Sali déjà Mikoloboni depuis Bokeli Asbel ADC. ADC sali déjà 4 ans d'existence, mais depuis tozui mikanda na biso tozali déjà na mikanda na biso ezo daté na 2 ans. Banda tokomi légal soki tokoyi koloba ndenge wana et pas wap tozui ba autorisation ya fonctionner nyonso tout. Ça c'est notre 2e année. Mais les activités de l'ADC sur terrain, elles valent plus de 10 ans d'existence déjà. Yebisa biso maman, durant 10 ans, sur le lobby depuis au bandaki activité sur terrain, à part nini ADC memi na kati ya société na biso congolaise, en particulier on a etando ya Kinshasa. Bon, on a etando ya Kinshasa, ADC panzani na kati ya ville na biso mobimba, mais à part na biso mingi ezali éveil de conscience. Éveil de conscience pour biso na kati ya ADC. Tozali ko fungola mwasi mayele, tozali ko fungola jeune fille mayele, tozali pe ko fungola papa mayele, ko rendre espoir na bandeko nyonso o ba perdre espoir, c'est-à-dire mutu ameki asali na makambo oyo ezotambola na mboka na biso situation économique ezali difficile, mbongo eza komona na te bato mingi bakomi kwei na kati ya désespoir ba mitiki, mais biso tozoya kozongisa espoir pour dire que Dieu peut encore faire, mais yo pe okoki suko telema po bandela lisuko kima mbango. Donc to remonter batu ebele ba sali biso confiance, ba décider ba telema pe ba banda ko tambola na biso. Entre temps tozo meka ko sana na ndenge ekoki po to accompagner ba o baza déjà sur terrain et puis voilà to apporter mingi et pas ina bandeko bazana par exemple na suka ya ville kuna maïezate c'est vraiment un problème. Autant la maman moi nazo kende classité pour na nini akena koluka mai eza musika pénurie d'eau. La population baza ebele, ils n'ont pas accès à l'eau potable. Alors ADC na kobunda na yango to sali ba forage na suka kuna bande kona biso lelo bakumisi nzambe po bazoko zwa mai ya source ezo uta na se ya mabele. Suka wapi? Na kolanda lo laka na onde ozali koloba mamanga na mundo kwa ADC za plus kaka na district ya Lukunga. Potango lo hôpital boche na DGC. Siko pona bande konyoso o bazana ba district mususu ndeti Changu, ndeti Funa, soki balingi baya. Foka baya kana centre de santé za na DGC to bozana makanisi mususu. Makanisi ezali ebele, ADC ezali kokoba. ADC ezaka ya Lukunga te, ezaka ya Changu te, Moamba te. ADC ezapeka ya Kinshasa te, ADC eza na Bandundu, eza na ba province misusu. Donc ba planification ezali et si le konyoso ebandaka na esika songolo ezali ko kende ko évoluer. Ba tozo travailler par rapport ya ba besoin pressant. Il y a la population place au Tozalinde Tiboye, le quoi to silisi centre médical à Lukunga, donc au miboa kakuna nangambo ya mo ambape Changu, poto kabula ba ona katikati to sali pe kuna bango pe ba o bazana difficulté ba ko accéder pe na ba soins facilement. Donc ils allaient processus hein to bandi to za ko kende na yango ndenge na ucholoba. Na sepel maman Sylvie na tango zoloba ya mama ba axe na onki lobi bokenda na axe ya éducation lobi bokenda kana ba école pona côté ya bandeko basi sur ba violence faite à la jeune fille. Na kati nango na yeba maman pona yo lecture nini osalaka na matali violence basée sur le genre le toyo ko mingi
VBG, commis un peu trop. C'est devenu vraiment un fléau. Ils ont bomamboka. Donc, fléau, ils ont ravagé vraiment bas si na mambébélé. Yo lecture nous nous ça par rapport à la violence basée sur le genre. Alors, eloko ya liboso na kobanda na yango, na lina conscientiser moi si esika nyonso ozali. Longola na mutu na yo ke oza être faible. Être faible par rapport na foyer parce que biso sotoza soumis na mibali o nzamba pesa autorité déjà utaka la bango bazo kamba biso. Mais na ba domaine mususu oza être faible te. Ozali moi si oza na mayel oza na valeur oza à la hauteur ya ba tâche nyonso bakoyi ko confier yo. Longola na no complexe to longola na no complexe wana. Et ensuite deuxièmement yeba ke oza na valeur. Et muto ya koyeba ko bimisa valeur wana ezaka yo moko mwasi. Ngai na atakaka ba mama mingi bokolimbisa ngai parce que c'est vrai on pose des actes qui nous violent. Bazo violenter biso ezali ya solo mais biso moko pe tozali ba premier responsable par rapport na ba mœurs mususu to affichaka devant bato oyo ba portaka ba main liboso na biso to envers biso. Il faut to prendre conscience moi si yeba ko se respecter, ko se valoriser na kati ya milieu ya mibali na kati ya milieu ya bandeko nyonso o bazali tout autour na yo. C'est vraiment quelque chose où ezali déplorable mingi. Peto interpeller bandeko nyonso o bazali na makanisi ya mabe, makanisi ya ko sous-estimer mwasi, makanisi ya ko marginaliser mwasi ezali malamu te. Parce que la femme, c'est une aide pour l'homme et la femme aujourd'hui mwasi nyonso abimisi na misu ya batu ki akoki ko sala, akoki ko diriger, akoki ko apporter solution. Pe a ko apporter solution na makambo ebele olem sou mibali bazokoka ko apporter te. Yango wana nde na zali ko interpeller moi si vraiment que lata sokoto na yo telemisa mutu pe tambola avec assurance sala musala o eza digne osengeli ko sala na éducation ya malamu. Bokebi na ba oyo bazali ko apporter maboko na basi ba o bazali ko violenter basi ezali eloko ya mabe. D'abord nzambe alingi yango te, société pe ezali ko dénoncer yango, biso pe lokwa na ADC to dénoncer yango, pe to kenda nango musika toza na ba numéro vert to tambusa na ba école pona kotalisa bana basi o messieurs o surveillant o nani ameki ko apporter atteinte na mwana mwasi ayebi numéro vert wa kuki ko benga po ete bazuzu ba soldat to la police ba kweya na ye ba kanga ye ba futisa ye mibeko na ndenge esengeli po ete alapa koyeba na ko apporter to ko violenter to ko toucher na o etali intimité ya mwana mwasi. Maman Sylvie, pour yo, ndenge nini bakoki tokoki ko mettre fin na violence basée sur le genre lelo na kata société na biso surtout congolaise parce que ça un peu trop so ok même na statistique na ba projet belé bazo ça sur yango ba statistique eza toujours élevé pour yo ndenge nini ekoki ko sila comment. Bon, je crois qu'il faut commencer par sanctionner sévèrement au vu et au su de tous. Ba o nyonso bazali ko kweya na kati ya infraction wana. O nyonso azwami na eloko etali viol na o etali ba harcèlement, il faut bazala sanctionner. Bomoni ke mutu bakangiye non seulement alongwe musala mais a koti boloko peto vandi na avandi kuna a payer prix par rapport na yango. Ce qui totali baka o tozwa. Toponité na TV et si ka ba publier par exemple ba rendre public jugement oyo et ezali ko sala na tribunal par rapport na moto ba violenter lelo ba sali semblé en kokanga lobi na tongo bokomona moto wana abimi bokomona politicien wana abimi bokomona surveillant wana abimi akomi lisusu menace pona bino bato bokende kotika eli boso na bazuzu. Donc la seule voie pona ngai ezali ya ko endurcir contrainte to ba condition contraignante par rapport na ba o nyonso bazali tenu na kati ya flagrance to bazwami na kati ya mbeba wana. Maman Sylvie, c'est biso jusque là au lobby, bosali 10 ans sur terrain, mais ba document boto ça fait 2 ans. Ba koko so kani beaucoup ta nango na kati ya SBL ADC. Ba koko so tozokuta nango d'abord premièrement ezali par rapport na confiance oyo ba partenaire ba koki osala bino.
pour basala confiance il faut à la des associations où ils allaient légales, c'est-à-dire aux ana mikanda nyonso esengeli pour na fonctionner librement. Et ensuite ceux basali au confiance va vérifier mikanda eza malamu. Il faut misolo à la disponible. Souvent tozana misoloté to misolezo zanga par rapport na ba besoin to ba problème tozo kuta nango na ba membre na biso. Bazoya ko poser ba problème moko o ezo senga ba moyen ba fonds d'état ba moyen ebele. Et c'est difficile au kuta na ba partenaire ou ba kotia na disposition na bino ba mbongo wana. Donc ce n'est pas facile. Et difficulté mususu tozali ko rencontrer bato bazui ba déception mingi pe par rapport na ba association vu leadership tozana leadership oyo eza sérieux te bato ba travailler na association ba se cotiser ba évoluer mais à un moment donné leader akimi mbango alimwe na mbongo alimwe na misala ekomi ekobiloko ya association ekomi propriété privée alors vu na biloko wana bandeko ba moni bakomi réservé mingi pour na s'engager coréen na kati na association donc ça nous donne encore du fil à retordre pour il faut que loba na batu ko échanger na batu et puis ko kota na misala na batu elongo ko sala te ke o gérer yo moko o sala ba activité to o planifier yo moko il faut planifier avec les membres ensemble avec bozali ko tambola na bango transparence ezali na gestion par rapport na nyonso ezali ko salama et puis bon on avance jusqu'à là ça va bien. Maman Sylvie malem tozo chute na émission na biso yebisa biso quels sont les perspectives d'avenir. Il y a structure na bino jusque là ba projet au bozo projeté pour les jours à venir, est-ce que la sensibilisation, les ateliers, qu'est-ce que vous projetez pour les jours à venir? Bon, pour les jours à venir, tozana axe msusu ezali ya développement hein, na parmi les 5 axes tozali ko évoluer nango toyebi biso nyonso ke mo pepe ya élection ezali ko ya 2023 ezali kala mingi te alors to planifier ba activité ndenge olobi ba atelier ba moment ya échange ba moment oyo tozali ko ba matinée d'entretien oyo tozali ko s'entretenir na ba membre na biso pona ko fungola bango mayele mbalo to kopona nani to ko sala ndenge nini maloba ninyo tozozela qualité ya bato ninyo tozozela to tindika kuna po bakende ko plaider pona biso po mbala mingi te toyebi to tolobaka na bango ke pasio tozana ngo lelo o tozomona ke bakonzi basengela ko sala basalite ba politicien fallait baloba balobi te eza foti na biso po biso mo to pona ki mabe to tchaki bango wana yango wana tozo banda sikoyo éveil de conscience par rapport aux enjeux électoraux par rapport à la loi électorale il faut ba membre na biso ba yeba loi électorale ezali nini elobi nini nani asengeli kozala député nani asengeli kozala président nani babengi opposant pe yo opposant okobanda wapi kosuka wapi nyonso wana ekomameli biso mais bato bandeko bayebaka yango te alors tozana ba programme mosusu oyo tozana yango na uti koloba wande ti centre ba centres médicaux projet ezali ya ko installer yango na ba circonscription nyonso mine oyo tozali na yango. Et pourquoi pas na province na ba province toko bandana na ba province phare et puis ensuite tota na ba province mususu en tout cas ADC eza na misala ebele ezali ko planifier pour l'instant tozali ko continuer pe musala ba forage tozo continuer ko installer ba forage bon tozobaki na lukunga parce que lukunga côté ya sekuna eza na pasi pe mingi côté ya changu pe ba forage mususu esi bandi pe déjà donc ADC viva toujours en activité. Ba projet ezali ebele. Maman Sylvie, biso lelo toyebi ke na mboka na biso, il y a plusieurs réseaux de femmes, il y a plusieurs associations de femmes. Est-ce que Asbel ADSC, est-ce que baza membre il y a l'un de réseaux de femmes ou de consortium de femmes ici dans notre pays? Bon, ADC azana ba consortium et pas iwapi azali déjà, azali ko travailler pour été parmi vision naie ezali ko soutenir leadership féminin non seulement ko soutenir ko éveiller conscience ya moi si mais ko rendre moi si active étant moi si akomi active ko tia na mutu ya moi si oyoke akoki pe ko koma active ti na niveau akoma na poste ya décision azompe mokano pona mboka pona ko bongisa mboka donc wana omoni ke tozali ko travailler ba femme po ete lobby ba koma ba leader
et na cadre wana seul on ne saura pas faire pour musala eza makasi. ADC aza na kati ya ba réseau des femmes et pa iwa azali ko pesa maboko azali ko mema apport na ye mayele na ye pour que la femme de demain soit une femme qui prie, qui connaît Dieu, une femme active, une femme qui connaît ses valeurs, une femme qui profite et qui expose ses valeurs pour l'intérêt à batu mususu. Maman Sylvie, tozo poussa malem totikali na quelques mois ma ponami. Tolinto yeba, avez-vous aussi des ambitions politiques? Bon, na ndenge to travailler na kati ya association, to sali musala makasi ba ndeko na biso to ba membre na biso ba moni ete ezali malamu makambo tozali kosala. Pe lo biso ba pesi biso poste à décision to kosala musala malamu. Alors bango nde ba otindika biso. Pourquoi? Parce que c'est vrai, toza à proximité à la population, mais makambo tokoyi kosala na se, toza pe à mesure, to sala yango pe na niveau ya likolo, po to changer pe makambo eza ya mboka na biso tokoyi ko changer te, to mema pe rasi ya sika, ya ba décideur ya sika, ya batu bakoyi kosala makambo malamu po na intérêt ya ba population. Alors ceux qui va décider que to kende po to lobela bango eza musala ba kopesa biso to koboya yango te to sala ngo na mutema mobimba. Alors bakambi ba komeka biso to bakonzi ba komeka biso batala pe biso so to zwinde ni to sala mais to rassurer bino ke to sala musala ya kitoko bokoyo ka pesa ngo na biso. Jusqu'à là tu ba siko oza dia na parti nini? Siko toza na société civile, hein, toza na société civile, toza association, tozo travailler à proximité. Ma ponameza kalate, d'ici presque 11 mois, il y aura des élections, une année. Intérêt à Liboso, ezana nou ba membre na biso, base sepela, to tambola na bango, to kokisa na bango mbikano o tozwaki au début ya année, to se fixa ki ba objectif, to atteindre ba objectif wana. La suite ça va se dessiner et ceux qui nzambe akani to Alexa biso na nzela wana, on le fera, il y a pas de problème. Maman Sylvie, aux la carte de la société civile et ça lit 72 heures, chef de l'État Félix-Antoine Tshisekedi a été nommé mandataire public. Lecture ni ne ko sala na kati ya ba nomination. Est-ce que la parité est respectée? Bon, déjà au monde que parité est respectée, parité est respectée et kolembisa biso te, biso en tant que femme, on va continuer à lutter pour que la femme se retrouve dans la gestion de notre pays. Les femmes bino obotika li bozali to lembate to continuer ko bunda. Lelo tozuite to ebi ke lobi to ko bunda mapona miyangwana ezoko ya ba misala. C'est-à-dire ndenge na lobaki awa mwasi pe sengeli amimoni saki akoki ko sala musala. Et to moni ke mokonzi a nommé atie bato. Mais est-ce que na liste na e azalaki pe na basi liste ya basi akoki ko pesa pe confiance au basala musala, ça c'est aussi une autre question. Ceux qui basi bazate eh bien akopesa esika na mibali po basala biso moko basi to telema to kende lisusu liboso to tindika lisusu. Je sais que c'est pas facile à des moments donnés, mais rassurez-vous to kolembate to ko continuer. En tout cas, wana parité ezaki respecté te naliki ete mbaloyo mokonzi akotaye la biso. Maman Sylvie, to komi na suka ya maso na biso ya lelo, liloba nini okoki koloba na surtout basi o balandaki biso to pe o bakolanda biso. Na lingi ezalaka na lingala okotala caméra o s'adresser na bango maloba malamu en tant que maman waza ko encadrer bandeko basi na kati ya société civile. Alors ba mama to lingi bino biso to abana nzambe to kozanga te koloba po na kolo na biso Yesu Kristo to lingi bino na kombo na Yesu. Alors mama mo Kristo ozaka wana po sambela te sosola ete oza wana soko sisi ko sambela esengeli okota na musala po musala nde ko valoriser yo, musala nde ko mema voix na yo olingi koloba mosika, musala nde ko matisa yo olongwe na esika ozali lobi omati okomi pe mwasi na kati ya batu obandi ko kamba ozwi pe décision na tina ya mboka oyo. Alors telema esika ozali mama kozela teka basalela yo bakabela yo bapesa yo po otia na mutu na yo ke yo oza être faible tango wana esi eleki mwasi ya lelo azali oyo asisi kosambela akoti na musika na musala asali musala azwi lifuta azongi nango na lingomba azongi nango na ndako na ye azongi nango pepo na mboka
po yango nde ekomema biso na développement, yango nde ekobongisa biso bamama, ekobongisa bandeko na biso, ekobongisa bana na biso, ekotombola pe mboka na biso, ensemble nde tokolonga. C'en est fini avec le numéro d'aujourd'hui qui a réussi pour vous Madame Sylvie Oangosheka SEOS, coordinatrice de l'ASBEL ADSC. Avec elle, nous avons eu à parler de l'ASBEL ainsi que d'un sujet ayant trait à la femme qui était le violence basé sur le genre. Un grand merci à toute l'équipe technique qui est toujours disponible pour nous accompagner. Pour tous vos reportages, magazines et publicités, veuillez nous contacter au plus 243 81 94 60 726. On se retrouve très prochainement avec un nouveau numéro. À très bientôt. Na art de pro, yaka kolakisa art na yo. To bengi ba humoriste, ba comédien, ezalo bima, ezala nano bima te. Art de pro e bengi yo oya koleka na mubange na spectateur mame. Na lubaka nanga yango. Mr. Igor Kunga, kaka ndenge na anglais balobi, you got me I stand next me the offete Gorio Stone. Soki ezalaki ye mo mystère nani nga baloba me oyo nyonso oya te ekomele likambo awa balobi porte yango efungwami yo ozali na ngambo ya Brazza yo ozali awa na kapitale ya Kinshasa okolanda ngai kizengi mabe na zeli munga eloko alitanga ya mbula balobi art de pro yango ebengi yo yo ozali humoriste yo ozali humorien yo ozali humorunu yaka oya kopresente art na yo a mystère ba initiative boyo ozalaki wapi papa yo ozali comédien na bengi yo yaka nde kokomisa kombo na yo oparticipe na événement oyo préparer nayebi ke osekisaka na quartier osekisaka na famille osekisaka na libota balobi porte yango yo efungwami yaya tubengi bino ezalo bima te yaya tobengi bino minga buluba eza te tete mbinjo sakana nango oza comédien osekisaka bien makasi o uliaka fufu 6 minutes o ulataka esu yeme olobi yango te wana makambo na yo yaya boyebele tuza na posa na bino elongo na Mr. Igor olingi oya oparticipe na événement benga biso na numéro oyo na lubaka zokumba uluba te badading ngai papa libanki na bengi bino mutu bolingaka mingi yeyo avec tete mbinzo kisanola bana Kinshasa bana Brazza bambote to bengi bino boya art de pro avec Mr. Igor bana Kinshasa bana badadi bana Brazza bana Angola papa libanki yeyo international tulubaka na biso yango merci na organisateur ya munene Mr. Igor Kunga magazine EGG promo. Magazine EGG promo. Et donc c'est la promotion. Promotion yango ya nini yaya? Attention na only. Au boutique. Et bongo pharmacie. Pharmacie. Restaurant. Et bongo ça de fait. Hôpital. Ça de fait. Et bongo soko ngai naza na ekelesi ya nanga nde nazokanisa. Na bando za miracle na ekelesi. Na magazine EGG promo. Donc bango pe basaka yango. Nyonso tunde makambo. EGG promo. Ikawa nde zaboye. Soko nga naza na bamatuwa nanga nalobi bayeba yango nasandengeli. Kaka na magazine EGG promo. Ngai na kopalande elingi koloba nini? Polomo ya makambo nyonso ezande na EGG Polomo. Nga naza na bilanga na nga na bapeleme na ngai ikawa naza na bezo bato bayeba yango babanda koyaka kota na kotumba yango seke po yeba na bato bayaka iko kaka wapi kaka bango magazine EGG Promo olinga ta parcours na pipi na ba bébé tourisme dans cette
c'est-à-dire na basale de fête bakola Bah, hotel. ici, tu dois faire promo. Na magazine EGG promo. Ata balobi, tu vas même avoir un ndakende. Ata ndete zabui. Batu mususu nde baza wana na tomo bango ba commissionnaire ya mituka ya bandaku na bango pe soko bani bayebana nyonso kaka na EGG promo. EGG promo. Donc ya sana makambo ebele. Onga na ngila cheka Fredo. Onga na ngila cheka Lupango. EGG promo. Ata lo promotion. Eza suru yaya. EGG promo. Yende suka. EGG promo. Yende suka. Yende ikambo. Memanga toke. Magazine EGG promo. Ah, batika yo dali kolo. Magazine oyo eza magazine ya bagracier partout bozali magazine oyo eza magazine mpona bino mpona bapromotion na bino vraiment nabengi bino nyonso boya na magazine oyo EGG. Vous faire connaître aux autres ce que vous êtes en train de faire et de découvrir ce que les autres font. Exemple, ONG, salle de fête, boutique, salon de coiffure et autres. N'hésitez pas de nous contacter au plus 243 89 80 89 939 ou sur notre page Facebook Agence EGG Production, EGG Promo, magazine des grands. Ah oui, botala yewana EGG Production ayeli bino musala ya kitoko pe ya qualité pona ko servir bino lisusu kitoko. EGG Production ayeli bino ba service kitoko pona oyo etali ba reportage, pona ba mariage, ba collation anniversaire, pona ba deuil, ba conférence, ba réunion, to pe pona ba visite kité bino oyo botali na ba clip to ba mission atako soki ozali na ba film to ba documentaire ya kosala benda na pe pusana epa ya EGG Production agence ya kitoko oyo ya makambo ya audiovisuel okotala desite ndeko na ngai qualité kitoko. EGG Production umela na yo po biso topona yo pona ba croisade ba théâtre oyo tali na spot publicitaire ya kosala to tali na cérémonie oliba filmer yango na qualité ya kitoko na ba matériel oyo euti poto biloko minele ya sali mikolo yo kaka epa ya EGG Production agence ya kitoko pona ba conception ba affiche ba carte de service ba invitation pe ba badge ba panneau publicitaire pona ba carte de visite yo ozali na entreprise ozali na besoin ozala na ba carte de visite pona batu na yo bendana kaka epa ya EGG Production agence ya kitoko oya musala kitoko pe ya qualité ya kitoko. EGG Production asuki wana te ayeli bino pe service lokola ba calendrier soki olili ozo ba calendrier ya kitoko pona ba église to pona ba institution mususu EGG Production azali wana. EGG Production asuki wana te bondimela ngai EGG Production ayeli susu na ba service lokola traduction de langue, traitement de texte, conversion de données, ba gravure CD kutu koloba na ota gravure DVD sali ba vente ya ba logiciel, installation ya ba logiciel ona otali montage vidéo numérique kokene na kutu sika mususu te EGG Production bomba ya masolo ya audiovisuel a ona kata Kinshasa mo ya banka azali wana ba transcodage ba capture pe biloko mususu EGG Production umela na yo po biso ba consommateur onimi yo umela ponda ko contacter EGG Production agence kitoko wana Kinshasa ozali na Brazzaville to na monde entier okoki kobenga na numéro oyo 10 243 obakisi na sima 89 80 89 939. Je serai couronné